Mbuti na bino bandeko bangai, bukamwa te mwa kusukusu, eh? Lelo tozali na likambo. Mbuti baabonnés na ngai nyonso no bakoti sika no bakoti nanu te kuta. Lelo likambo ya Papi Mboma, bandeko baya mwasi, yango likambo nini oyo esilaka te kosambwisaka ndeko na bino journaliste oyo aleka na etape wana te na monde ya développement? Lelo atumbula mosapi bino bamama, surtout bao boza komona bazotia commentaire, balingi yango makasi, balingi yango makasi, bakofinga Papi Mboma na lokuta. Mais yo mwana mwasi wana ofandi na kati ya Swisse, ntango bozalaki kosala wana, bozalaki na kati ya bolingo, banda kolinga ye ebongo, mpona nini molakisi ya yo te kaka ya Papi? Omoni ndenge otiki ye, opesi ye succès ebele, babandaka kofinga ye ke aza na ye pédé, nzoka aza na ye pédé te. Opesi ye succès, opesi ye succès nyonso wana, zuwa mpo mobali wana abali yo te, ya Papi abali yo te. Oye kokanisa eloko wana, olobiki nazangi, obimisi ye na niveau ya internet, esala mpe eloko te. Eloba papa Jibe Nkulu. Alors lelo nazwaki mwa telefone, nani Macro abengi, alobi: "Ndeko na ngai ya mwasi, ozi Congolais?" Nalobi: "Naza Congolaise." Bosikize nga na rime na putu malili. Nalobi: "Naza Congolaise." Yango kopesa nga sekele te ya likambo ya Papi Mboma, mpo Trump mpe auti kobenga, alobi ke tala Bakongoli ndenge bazali, biso tala ndenge tozali. Bo tuna nanu mama wana soki akokoyeba secret ya Papi Mboma. Mama nasekaki kekelekele. Macro na Brigitte atelemi: "Moninga na ngai, oza ya mwasi, pesanga mpe secret wana, kobumbila ngai te." Yango nde Macro abengi lelo, nalingi azala lokola Papi Mboma. Baninga, nasekaki, nasekaki. Trump aye kobenga, naseki. Ayayayaya, en tout cas mindele mpe baza na makambo e. Ntango alobi nabimisela bango selekele, nabimisa sekele yanga, bandeko baya mwasi na ye kobimisa sekele. Nalobi: "Bomoni Papi Mboma wana, depuis bomwana na ye, tozalaka na mama moko boye na Kinshasa, babengaka ye mama Israele. Mama Israele wana azali mama ya bamibali oyo opesaka biso kaka ya adresse na ye, biso mpe tokende mpa mama Israele." Nalobi baya, nayebisi Macro ayebisa Trump naza na adresse te, mais soki nakuti YouTube, soki atapi kaka mama Israele, akokuta mama Israele. Mama Israele nde asalaka Papi Mboma ndenge wana, abongisaka ye, afinaka finaka ye, ye na mwa molopo basalaka mosala moko monene. Alobi: "Antuka Papi Mboma aza kitoko, aza kitoko." Omoni mwana mwasi wana, soki boza kosala likambo na bino ya secret, bilobaloba eza mabe. Ozangaki esika ya kolubila, tala okoki kotia yango na internet, olukeli mwana nga na makambo. Batelefone eza kobenga kaka baprésident, kaka na baprésidente na bareine nyonso baza kobenga, bayeba sekele nini wana. Tala, opesi mwana na opesi Papi Mboma lokumu. Soki likambo esi esili, boboyani, ozalaki mpe afiancé na ye, ozalaka fiancé nde moni likambo esimbi te, azwi na ye molongani, mpo balobi teke mobali oyo kozala na ye liboso nde akobalaka yo. Ntango si ye Nzambe alobaka ke wana nde akobalaka, esali yo zuwa, olingaki patiente, olingaki kotuna ntina nini ya Papi osali ngai boye. Ata Papi alingaki koyoka, limbisa ngai ya mwasi, eyaka ndenge wana. Yo mpe mobali ozwa liboso na vie na yo abalaka yo te. Mais ngai na kokamwa, yo mwana mwasi, balobi ozali mwasi ya libala, donc ozala oza na yo nde mama dodo. Yo okanisaki kopanza ndenge ya Papi ndenge wana nde okozwa nini? Tala, ozwi résultat zéro. Nzoka nde ya Papi, ye azwi 20 20, bato bakokumisa ntina, baprésident bakobenga, baministre bakobenga, kaka bato yango ape bamindele bakomi kobengabenga. Bokamwa te bandeko, nga na réponse napesaki bango eza ya mabe te. Nayesi bango sekele ya Papi ezali mama Israele. Mama Israele aza mama ya mibali, abongisaka bamama. Nde bomoni ya Papi aza soin, ya Papi aza ndenge wana. Bandeko na ngai, na parti wana na kati ya poto ya mindele, Bakongole bazwi succès makasi. Mindele nyonso bakomi luka kaka baluka banoir babala bango. Mindele nyonso bakomi oluka bango, batelefone eleki. Eloba mama Lopa, alobi ntina bafemme de nuit bakomi kobenga na telefone, bayeba sekele ya Papi. Ya Papi akobela prostate. Bandeko, yaya mwana te, Nzambe asabateli, asabali mosungi na ye. Yo mosungi na ye asabali, kokipe makambo wana te, mpo ezalaki le passé. Ezoba wana, sorcière wana, sorcière wana aza mpenza sorcière. Akanisaki akobala ye mpo azalaki na ye ndumba. Ya Papi akanisa: "Tika nazwa kaka mwasi onga, nakozwa na bala." En tout cas, na kati ya Congo. Mindele nyonso, mpo bapresident nyonso ya mindele, bauja nyonso ya mindele bakomi koluka kaka basi ya, bakomi koluka kaka mibali ya bakongole. Tala ndenge omatisi lokumu bakongole. Zaire oye, les Congolais oye. Mwasi asisi atikali na soni, o atikali na soni. Yoka likambo monene, bamako babengi, batrape babengi, baye basekele mama Israele nde sekele abongisaka ye, mama Israele nde anikaka ye, asalaka makambo nyonso. Kesi yu babai, yo mwasi ya Suisse u madodo, otikali na soni, omatisi papi succès, o olie obenga moninga ya mobali boye, boyokana ndenge nini bokosenga na bolimbisi? Yo okanisaki soki kotya ndenge wana nde okozwa raison. Tala awa na ntango obomi libala na yo, balobi ke ozali mwasi ya libala, nayebi te soki ya solo to ya lokuta. Obomi libala na yo ya mwasi, mibali nyonso bakolinga yo lisusu te. Tala ndenge soki ozalaka mpe na libala te teke ya solo, mobali akolibala, mibali nyonso bakobanga kolanda yo. Succès na yo esili, obebisi étoile na yo, mpo mobali nyonso akolinga ezala oyo abali yo, akoloba mwasi aza très dangereuse, soki nasali boye akopublier. Otikali na sango ya mabe, omatisi papi lokumu, omatisi bakongole lokumu, epa baétranger nyonso balingi kaka bakongole. Ok, see you, bye. Mama Suisse wowo wu, botika ya papi kimi, opesi ye succès o, bokende pa mama Israele o bayo makoye.